Mbaka mama kipavita na mwana ye ya mubali na mukongo. Ye ya lubaki buye, en bora amina morte, mbamu espirito de verdale, vira conclura tudo. Ata bubu mingai, kimbangu molimo na solo, akoya kusisa makambo nyoso ya bato mwindo. Pijon ebimaki na kati ya moto eyaki tina kongo ya kati, mantimanti, mpo motema ya mokili, nkamba, nkamba. Son 21 6 avril, papa Simo Kimbangu abandi mosala na ye ya nguya, ya éveil spirituel. Bato mwindo, wapi lisusu zali kolukela nzela ya lopiko? Papa Kimbangu atikaka lola. Akiti aina se ya tango na mokili. Ayaki koluka nani? Ayaki koluka yo moto mwindo, yo obunga na bokonji ya nzambe. Otikala sima ya mabota nyonso na se ya tango. Israel, awa buboni koyokelanga, na kolongola bokonji oyo, na kotinda yango na libota mosusu, kuna ekobota mbuma kitoko. Matthieu 21:43. Papa Kimbangu alobi, libota yango libota nini? Alobi zali libota yo moto moindo. Bayekoli batuni nkolo Yesu, yo olobi evenema ekoya ya makasi, kasi tango evenema ekoya. Nkolo akozala wapi? Ye alobi. Esika ebende ezali, ye esika bavotour, to bakombe kombe bakosanganaka. Luc 17:36. Nkolo Yesu avant akufa, alobaki ete nakotindela bino mosuni, mosusu. Molimo mosantu ye akovanda la bino libela. Yango nzoto ya papa Simo Kimbangu, Esali na biso elongo, 4e génération, libota ya elaka, poso moindo, libanga babwaka na matonge, ngolo na yango, ayekolokota ati yango ekomi le principal du bâtiment, likundi ya ndako.
la kike. Molili na mai. Nde zalaki banda e bandila moki. Molima mosan, banda ki kotangola kolo amas. Tatan zambe, koles bazaki kata tatan mosan. Zambe abandi mosala. Premier jour, zamba lobi na kato eye. Akaboli, polele na molili. Deuxième jour, zambe asali lola pe akaboli mai na mabele. Troisième jour, zambe asali banjete bele oya zamba pe bani akeli banjete ya bambuma oya baliaka. Asali matiti bele ya ndenge na ndenge ikola mabele. Quatrième jour, Jambé, Akeli, Moi, Atango, Napolele, Tanja, Nabetoual, Atango, Naboutou. Cinquième jour, Jambé, Akeli, Bambi, Samay, Nabanyamama, Nabandekalikolo. Pebanyamaya Zamba, Yamnana, Nayamikie, et Belé. Yamasa, qui le connaissent tout, Nanidoba. Sixième jour, Jambé, Asilisi Moussala, Atai Biloko, Oya Keri, Eza Kitoko na Kitoko. Jambé, Alobi, Tosala, Moto, na lolenge na Vision. Pona kosala Moto, Jambé, Asimaki Mabele. Amandu kosala Moto. Amandu kosala Moto, Kera Kitoko. Kolesu ataki makila na mais. Molimo santu ataki pema na molimo. Abele ekomi mushu. Mabele ekomi mutu. Abengi ya koko. Papa ya batu nyosa ya mokili. Jambe apesi ya bokonji ya mokili mobimba. Pe apesi ya banyama nyosa apesa bango bakombo. Yango jamba lobaki botosa mokolo ya sambo to mokolo ya sabata to mokolo yenga. Ezala yo tata, ezala yo mama, ezala mwana osala musala te, ezala bibwele osala musala te, ezala bapaya na ndako na yo akosala musala te. Mukola yenga, mukola mnene, akokumisa Jambé, boyoki. Mutumakate asala musala. Awani kupesa bakumbu. Amani banyama nyosa baza mwasi na mobali. Jambe amoni ada akomi na posa azala na mwasi. Jambe analisi koko ada. Alongoli ya mpanji mwako na awa. Jambe tatan kolesu pe tatan mamosantu basali mama Eva. Pe balamusi koko Adam. Koko Adam alamkina pongo. Atali. Akamwe. Talanga mshusi ye wana. Kwa benga ye Eva. Wana uchi na mkua nanga. Na mshu nangai. Jambe apamboli bangu. Ayebisi bangu wabota boto nisa mukili mubimba. Jambe ayebisi bangu wabota nabino biloko nyosho tu ya mukili. Kasimbu mawana katikati. Ya Edeni, bome na kujangu. Mkole boko jangu, boko kufa. Mtaki na mabele. Boko zonga na mabele. Mkole boko jangu, boko kufa. Tangu babandaki kosala Adana Eve.
Sata azala ki wan. Amandiko donki. Amandiko donki. Ayoki kanda. Kanda, yoka kanda. Sata asiliki. Alobi, basali susu mpuna mokili, apese bokonji. Nama za mokonji ya awa. Jambe pe. Nama saki njambe ya likolo, nga sata nasi. Jika sasi zumbi nasi, asa apese bokonji nyos. Tchen! Pana nima apese mpuna mokonji ya mokili. Jame. Sata abude. Pana nita koma mokonji ya mokili. Nakonja ye, nga sata. Sata ako mikokejoni. Denye nini ako kwesa bango na mibeko jambe apesi bango. Mkona mshusu sata ake komeka adam. Sata yewana abanjiko ke. Yewana ake komeka adam. Sata ake komeka adam. Ada gangi. Vata! Sata! Vai! Sata kwe akuna musika. Kibi ala sata alamuki akomi komi pupula alamuki alemba kate alobi nakolemba bangote nakokwesha bang na mibeko njamba pesi bangu sata rejina albi ah chika nakweta panyoka pona nakweisa mama Eva ah muna kwa sata na ibimu panyoka. Ma Eva, boleh bumawana. Ma Eva lebih, boleh ngutin jambal lebih, terlihat bumawana tu. Oh boleh ngu aku sakit biru. Toko lihat ten jambal pek sakit biru. Lebih te aku sakit boleh bumawana. Toko lihat ten jambal pek sakit biru. Te boleh, boko koma. Loko la banjambi. Eva lebi, toko liango te. Soki to liango, toko kufa. Yuka yusi Eva. Lia, lia. Eva mteme lembi. Ale mbuma. Lia mbuma. Muna kwa satana, ebi mipanyo. Amawa, ada ayoki limasne. Baliambuma, pastutuki. Bakumi mitakala, bayoki suri. Bakumi gotalatala. Bayoki suri, bakimi libanda ya edhi. Jamba kumi kobeni. Ada, ada, mazawa. Bokumi kuna dengeni. Kasimashi oye pesa kinga alesi ngambuma. Ah, alesi yambuma. Jamba tuni Eva, wani yosali boye. Nyoka mtakosa kinga tango tulie mbuma. Boko kufa, bojali mabele, boko jonga la mabele. Jamba siliki, abebisi mabele, abebisi ada, boko jana pasi. Ada, okolana motoki na yo. Yo Eva, yo kangai. Nyoso kujala ngoposa, okoza nasima mobali na yo. Okobota na pashi. Nyoka, nezi osaliboe, okobanda kolia pusiea, okonguluma. Eki mwana mutamonyo, akonyato na mtu. Saki yapa mwani mwana mtu, okosaye na lokolo. Beta na malamu malamu na mtu. Mtu wana ndia shwaka. Beta ya na mtu. Nyoka. Mayele mabe. Mba bengali ada na mama Eva. Na Eden. O mawe. Pasi ebanji.
kwada na mama Eva bakendaki babotaki bana mibale aliboso Kayen na mibale Adele banaki kopesa nzambe makabo ntango nyonso pesa nzambe makabo na mutema moko ekopesi nzambe makabo na mutema mibale akoyambango te kwa mususu Adele atumbela nzambe makabo na mutema moko. Abanaki kobokola bibwele minga ya Abel abana kokende tutwa jipa nzambe ponesaki na mutema ya pembe Kayen azalaki mosali ya bitangi nzambe ayebisi abo njete ake koboma lekine kaya beti lekine kibota na likosi abela kwezi iso motela makila abela kwezi Abel akufi. Kaya mtema mabebe abomile kina iye. Mtema yukunya kaya. Jamba kichi. Atuni kaya wapi leki na yo Adele kaya jongisi mama ngam na bate la kaya na lo lendo nyosh jamba lobi makila leki na yo Adele eye kule la liposho na ngayi yoka likambo ya kaina na Abele yo deku Makila ya belelela kiliboso ya nzambe na ye. Eh! Makila ya belelela kiliboso ya nzambe na ye. Yoka likambo ya kaina na bele. Yoka likambo ya kaina na bele. Yoka likambo ya kaina na bele. Makila ya belelela kiliboso ya nzambe na ye. Makila ya belelela kiliboso ya nzambe na ye. Yoka likambo ya kaina na bele. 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 Nzambe alobi na kaina abele oyo efungolaki munoko mpona koyamba makila ndeko na yo Abel ezwi yetu ekobimisa miliona ya kitoko te ndenge olingeli to kaina
etumbu nayo okoyenga yenga pe okobera kokima kima na mabele Abimi bako kuta ada aja kokweya makile je bimana likoshi na jono akila mushushu pe je bimana munako baningisi ajoningate baningisi ajoningate oya likambonini bakanisi ndenge njamba yebisa kibango ndenge babuki mibeko boko kufa aba utakina mabele boko jonga na madini Aye, Solomon na Isabel akufi. Batimoli libulu bakunjie. Bashopi mabele, balobi, utaki na mabele, okujanga na mabele. Bosa abomaki na mukili. Boyebie Abel. Mutaboma kaye. Yaya ne papre. Kaya mutema mabe. Mutema likundu. Mutema kindoki. Abomile kinaye. Abel. Mutalibosa kufari na mukili. Abel. Matanga liboso. Kulela liboso. Ebandela kina Abel. Mokili. Eza bien. Kasi biso batu. Toza mabe. Tochika mtema likundu. Tochika pe mtema ya likunya. Abeta vino lisholo ya nino wana Sodome gamo. Na yebina ngabo yebina bino ngoni tosu lakana mkushi. Et le carotte, je fais ça. J'ai deux. Au sein, moi, quand la moque, tout côté la lune, le colour est souka. Et tant à Nova, pas un jambe, pas du lac, pas un bat, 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 pas un Babotoli, ulabibu, bachubiombeli. Bongo na yomoko. Babotoli. Bambingana mtema mabeba bomi batu mingi. Na mokili. Koboma na koboma ba. Jamba silitu. Wana ni, kikuni na kaka. Seke bambea kina tangwa nuwa. Jamba siliki na kikulu na wana. Jamba tali na mokili. Mutamala mwaka azake. Amulika mwaka kumbode Noa. Njamba lobi, ayipsi na Noa. Tonga masuna ina bebisa mokili. Ona masumele kimingi. Oyoki nga Noa, musali na ngai. Na ponyo, tonga masua mnana. Pe mlayi. Noa dengi batu. Boya to tonga masua. Misusu bazo ganga, misusu bazo bude. Misus bazon dima. Kono misusu. No akina bato bele. Akende kokata banje tepo na mato nga masuwa. Tango mabanju koto nga masuwa. Misuwa mune ngezo umela. Abi ah. Masuwa ngezo umela bo. Misuwa lembe bake bake ko vanda. Bala bazo loba. Bongo njamba ko koko bepsa mokili bo. Ahalo nga kuna. No wana bana na ye. Bakontine ko sala masuwa. Tango mashuwe silaki, bangope ba pe maki. Mikole leka ke bele, mkolo mako,
Nova yuka kaka njamba bengi atali. Gani njambe, nina bebisa mukili. Masume leki, tangwe koki. Njamba yebisi ye, kocha banyama nyoso ya mukili. Mi bale. Nabana na yo misatu, na mwasi na yo moku. Mibale na mashuwa. Batu bazo seka. Bamo na ngolo kola maseki. Ako chipena bana na ye misatu. Yakan, Yasen, na Yafet. Na basi na bango misatu. Penowa na mwasi na ye bakoti. Bakoti na mashuwa. Likolue yindi. Bakake komiko beta. Kama kota kina masu. Pao nyoso batika laki na mabo mwaki banguna maji. Po njambali nga masu mke. Batela buwe, nikolee linji, bakake banjuko beta. Mbula mwaka ya mabanga. Bare jone, deti njamba yepsa kinowa, tunga kasuwa, wana nalengine yepsa mwaki. Baka bango ya mko, wakima pa nyowa kota bishuna masuwa. Zawapi, bago mga lukan nyo. Inje. Solo moye, no wa. Pongo la masua, banana, bang.
bana sera ki 40 jours 40 jours zindi na bana na bango no aja ko te pate palikola mai masuna na masua ne ya milai ya mnene kota sa nyembeza malome ngo no akitakwa kina kacha masua no aja ki witch kaka kam ya kam na masna ye ya fet na masna ye ya sem na masna ye Tu as la salle, tu as la baka band, zaide, kolawana, tu as la maïte, tu as la masua no, tu as la bikango yango, tu as la mabe. Lola, banjambe babanji, jambe tata, koloes, petata moli momo santo. Boy kaka boy solo mabe, yama sum. Abi, solo mabe we uchi wap. Solo mabe yama sum jo uta wap. Ah, solo jo uta ne sode me gomo. Tata njambe, na koloes, na tata moli momo santo, walubito kita na mokito kendo kutala. Asoide me gomongo, namish, nambunji, namunju. Abraya me aganda ki nesanje ta zoli kampit. Amani batata moko boi misato, bajoya. Ite me lobi, wana banjambe na yu. Ake imbangu, afuka na lobi, bole kanga boite. Bo vanda, nasoko labino wakolo, bebo lia. Njambe babanji kusulo na Abrayan. Njambe atuni Abrayan. Wapi mwasna yo. Abrayan malewi mwasna nga asara. Njakuna na yema. Njambe yusha Abrayan. Abrayan. Na yebisi yo kaka nangonga oyu. Na mbure zaliko ya. Mwasna yo sara tokokuta ye asia boti mwana mobali. Sara le bina kacha mtema. Nesi na kumi paka bomba na kasi la kumi paka tuko bote ndengeni. Uma kamba soni ya. Abrayam, ne mwasi na osara sekini ni. Sara alimi, wakamuna le bina sa mtema bayoki angu. Sara na kacha yema, asekina mtema. Yambela epsa Abrayam. Mwasi na osara, anjo seka makamuna epsi awa. Yamba jongishi oseki. Awangani, albingote muna seki. Kaka ndenge na yebisi yo, nangonga oyo. Nambule zaliko ya, tango toko ya, toko kuta mwasi na yo sara, abote yo mwana mobali. Oyoki. Balye, bameli, basepeli, jambe ayebisi Abrayan. Nambula oyo zoya. Na wako kuta mwasi na yo esi aboti mwana mbali. Na kula kaka na gonga oyu, lokola oya lelo. Gonga yeko kito keni na swadame gomo. Abrayan pe akenda kiko chika bangu na njila. Banjambe batu nana,
ikambo toke kusana sadame gamo toki ko bombe nde ko mbiso agayon bito yebsai bale bani bango misat te to yebsai tanga ba ebisi abrahim makambango yepe atuna ki bango mituna oyo soki bokuti batu senganti ya malam boko bebisa kamu kilango soki bokuti batu karase bo ya malam bo bebisa kamu kilango Albite. Soki bokuti batu 30 ya malam bo bebisa kamu kilango Albite. Abraham alobi banjambe boshi boshi nikate na tuna binuka mituna bango pe balobi tuna kaka kobanga te banjambe na ngai Saba kuchiba tu vents atadish ya malam boko bepsa kaka alobite batiki Abraham bakei Abraham pe ajung nandako Yote zahiri kovanda amoni batumi balea ndenge mtuzi Kutemulu wana banjambe na ngai Yote alobi Boi tangani boti banjambe na ngai Boko tanandaku na shukula binu makulu Boka oe za biantu Boko tanandaku na shukula binu makulu pebulia Bata mboko sedeme gomo Mazama lamte Saba moni binu boi Bakusala binu mabe Tangu bakotika nandaku boi Yote akangi pauti Mbani nyosa sedeme gomo Basangani Baye paloti, batoke pocha loti Wale bifu angola, pesa piso mipayo basa kuna Ami bali, lota lobiste Mbale kanga bandeku Na pesa binu bana nanga mi balea bali Si, bobala bango Mapayo botika bango Na bombali wana sodeme gomo abi Te, pesa piso kaba paya na wa mbali wabakoti kuna Bana na ubotika bango kuna Boboli kubala bana basi Walika mibali na mibali Ah, tabinu moko, apesi binu bana basi, boboi. Unika kabale mbala, bana mbali bobala. Sula masume kuma kina lula, yanguyo. Basi na basi, bazo balana. Mibali na mbali, bazo balana. Batu na banyama, bazo balana. Angoyo njambe tatankuru, subuna tatankuru masantu, baka kisula masume, abaki ya vatu muna una misu na misu, nambunju nambunju. Bamibali oyo ya sodami ya gomo, Batinji kipoti ya loo chupuna bakota bazo wa mapaya na mibali. Mapaya na mibali na nguya njambe, bakube mibali na mibali. Munga mungu. Mese kufi, mese kufi. Shumate, shumate. Mapaya na mibali, basiliki wa epsi loti. Zwa mwasi na yona bana nu, bobima, botala simate. Tomoni masuma nguna mizu, tangito tumba shodam na gomo. Zobana na yomi bale, bo kima, bo kende bisika, bisika bo jingi. Kasi, mtumaka tatala sima. Lote bazo waya waya nandikana ndako, aga pe kuki. Batinji kibangu na makasi wabi, ala bo kende, abanjuku kende mbangu. Zami bale batika laki, batumbi, sada mna gomo moti banjuku kuku. Toki me lewa. Ai, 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 ai. Masa loti, azola banasha mtim. Bisengwa sadem na gama tika kaboy. Ha, nandimite. Bana
bokeba. Sodoma tika bikobo, Gomora tika masum. Sodoma Gomora tika, Goyima ima, maloba manzambe. Sodoma tika bikobo, Gomora tika masum. Sodoma Gomora tika, Goyima ima, maloba manzambe. Sodoma tika bikobo, Gomora tika masum. Sodoma Gomora tika, Goyima ima, maloba manzambe. Sodoma tika bikobo, Gomora tika masum. Sodoma Gomora tika, Goyima ima, maloba manzambe. Kasi malanda kali kamisisi mate matoi makasi kaka pasnya pasi matoi makasi malanda kali kamisisi mate matoi makasi kaka pasnya pasi matoi makasi malanda kali kamisisi mate matoi makasi kaka pasnya pasi lo tinda bikaki Loti mosainanga Loti latinde abikaki Oyetumba oyo ya moto Loti latinde abikaki Loti mosainanga Loti latinde abikaki Oyetumba oyo ya moto Loti latinde abikaki Loti mosainanga Loti latinde abikaki Oyetumba oyo ya moto Finalement, si des salons à somme, hein? Maninga, ça c'est l'ambunju, l'ambunju, l'amish, l'amish. L'allons à la net. Comme ça, j'ai un gamin, ça l'est pas passé, hein? T'as l'un dengue, ma belle, qui n'a pas. Quand un dengue, ça qui n'attend à nous, hein? Ma belle, je l'ai calé. Et on est à qui n'a chaud de mes gamins, hein? Ma soumou, je sais le melalo. Un dengue, c'est là qui n'a chaud de mes gamins. El magi solo tina lo la panja mi. Umuna bala nike kose kapeko finga mbai. Dianyela. Tango za tumba ki sodomo bala nike pewa jalaki. Kilenge basi mi bali papaka baso bali kakigaliwa. Yeko jala komo kili mwani. Namoto tumba ki sodomo bana nikepe majalaki Nilenge basi nibali bapaka baso baleka kibaliwa Neko jala omo kili mwanelo Yama kimbaki sodomo na gomo Nana wape abeta kimbula mabanga Omo na gomo awati Bobanga ki eh Bolela ki bobanga ki Tobanga masumu tobanga jami Kanda nyame ezali kasi eyaka na malenge ezaka 33 nti na suka kanda nyame eyaka na malenge mapanga ya nyame moto ekoya kukata bato nasanga mushala satinere okebisa mpanga moto ke mpanga moto ke kata yo sokyo yo kite makila ngo na mtu na yo na mtu na ngate pena ngana zokebisa pena zoteya na masani Je ne connais rien à Cambejo Lega. Papa, c'est moi qui m'en tiens à l'âge que le bâton est mieux. Ce que le bille de Cambacala, au lobby à Sika. Au lobby à Sika, au lobby à Kana. A je le papa, il commence à l'école Salima. On est salamaté. On est salamaté, bande, bande, la mousse. Papa, je le bâton, au Zaka, il commence à me tuer. Deux cents à la boutique. Une couleur, écoute à Bissou, pète. Bana njambi toyo kama teya oyo tata molimo mosanta jote ya bisho. Tango yango yo toti kama be. Baka banja. Zaide. Lami avayi dinize. La lumière est de neche. Jeji nous a kote la lumière. Où je veux tout le monde entier. Jeji nous a kote Tout le monde entier La nuit envahit l'univers La lumière est délaissée Jésus nous apporte la
lumière où je vais tout le monde entier. Jésus nous apporte la lumière où je vais tout le monde entier. Jamba à Joloba, toujours sa lumière, quatre n'a plus. A quand je vais le bosser, la lune est à passe, mais à somme. Ce qui a bon sa lumière, n'a yo, en cas aujourd'hui. On est au choc à bon sa qui est le bonheur à lumière, n'a yo. Au colu cabisica, qui m'est là. Au film de ma belle, la belle bombe à la main à ma cambote, la belle paix et rejoint ça. Te na ko bomba yote mona kama kambangu umachina njete njete bomba ngana mona kambote yete pelobi te mona kama kambangu omi wei na mai okimi na mai omi mai mai bomba ngana mona kambote mai pelobi omi baki jugula mai mai pelobi jonga mai pe e jongisi. Et le mai et le bi, au bout de chaque lumière, na yo ne lembo na yo. Mona kama kambango. Na mokolo wana, bloko nyonso ya mokili. Et ko boya kome ma yo. Ya tamo limo mo sang a joko bella. Tamo nyonso. To chika ma sumu, to chika ma be, to tu bella. Jom sa lumière na yo ne lembo na yo. Le gars qui na no, la so dem na gamo, et ja moki. Oye bakolo wana mokolo wana, kaka oye bazani lembo la tata molimo mosantu na lumière ya nkolo Yesu bangunde bakosepela elongo na tata Nzambe na kolesi na tata molimo mosantu na koyokisa bino solite elonga na bino ezali bokosepela mije kosila na koyokisa bino solite elonga na bino ezali bokosepela. Mise così la na coyo chi sta vino sonite e longa na bine salibo così pela gai kimbangu na coyo chi sta vino sonite e longa na bine salibo così pela gai kimbangu na coyo chi sta vino sonite e longa na bine salibo così pela asuki awa na combata ta mola beta ta moli mo santo. Troisième na kola kisayo, Jésus. C'est quand Jésus. La scène, hein? Owanda? La scène na yo, hein? Petit pasteur. Quand on prend un petit pasteur. Petit pasteur. Pasteur, ben on a pour moi. La nuit envoie l'hiver, la nuit envoie l'hiver, la lumière est laissée. Jésus nous a apporté la lumière pour sauver tous les mondes. Ça va? Alors, tu vas chanter maintenant seul. Ok? Il y a beaucoup de petits pasteurs, on voyait parce qu'il y a beaucoup de meilleurs chicots. Le Kali? La troisième. Troisième, tu vois là, qui c'est? Pasteur Nyon, c'est Zokot. Alors, tu vois là, qui s'abat en Aoni, Tango Rokola, tu vois là, qui s'abat en Aoni, papa n'a pas de la Tissayo, papa n'a pas de la Tissanga, va tenir, pour la salle à filmer. Ah, petit pasteur. Le bas 45. Le bas 50. Et comme il y a comme 45. Hey, le bas 30. 520, 9, 10. La 520, 9, 10. Le bas tout malam. Hey,
Loba wangu pona to sisa makambu na mkuse. Bakonji ya Afrika, bakonji ya mangomba ya Afrika, bula kisa watu mwindo, nzela ya kushila mapamuli, pambate, nzela mosusu izalite, nkamba kaka Yerusalemu ya sika. Na Israel, tola Yerusalemu ya kala, Salomo atongaka tempelo. Reine de Saba, amemaka batu na ye, pona kukende kotana, mwanya pe mayele ya bonjambe, pona izalaki na kati ya mokonji Salomo to wa Salomo, pe tempelo oya tongila ki njambe na ye. Reine de Saba, ayaki kotala Salomo, pe apesa ki ye mabonja, ya wolo, amemaki bakilo na bakilo ya wolo, pe na mabanga ebele ya kalu, na banjete ya motuya oyo badekoraki na yango kati na ndako ya nzambe oyo Salomo atumaka na Israele ya kala. Bomengo nyonso oyo Reine de Saba amemelaka Salomo autaka na yango na Afrika, pamba te azalaki mokonzi ya Ethiopie. Ethiopie evandi wapi? Na kati ya Afrika. Nini bino bato moindo bozali kozela? Bozali kozela nini? Pona kosala oyo Reine de Saba asala na Israele ya kala, to na Jerusalem ya kala. Boya, boya, bato moindo tango na biso esili kokoka. Tango ya Esau kozonga na kopanda na kiti na ye, yango oyo, na nzela mosusu te, na nzela ya misala, ndenge elobamaka depuis 1921, to elaka Nkolo Yesu apesaka. Ete mabota nyonso ya mokili ekomata na Yerusalemu ya sika mpo na koluka kimia mpe kozwa mapamboli mpe kozwa mibeko ya sika. Kimbangiste libota ya elaka, libota nzambe ya pona mpo na kolakisa monene na ye kati na malindo.